Akozonga lisusu te. Akosala bilanga loso. Akosala bilanga loso. Bato na biso bapapa moko bayaka koluka petit moko ya papa na akimisaki na kotanga bafabrike. Akokota na avion wana. La tour de contrôle oloba te. Avion moko ya avion ya bombu mpe tour de contrôle, tour de contrôle détecté libende wa avion moko ya Bazo moko mona eloko te. Donc au fur et à mesure journée okoya avion yango ekomi mpe avion ya libende normalement bato na bakomi Air Congo. Air Congo ezalaka te. Bati mpe drapeau ya Congo na panzi. Est-ce que tu vois? Après balobi te baquadre aéroport. Bamoni bapapa mibale pupupupu bakosofre nzela bakolinga obima wana baye kosuba bango mpe. Ah, contrôle yaki makasi donc ndenge toyokaki ata bana miso na wana ba légende urbaine ba fable. Ah, nga nayebi balobi kutu bajournaliste ya gare bakendaki village na bango kosala reportage, toyokaki wana. Donc sikoyo baye bapati basimisimi baosala contrôle d'identité, donc baye kokutana na deux poro wana bazangaka pièce d'identité, bakangi bango ti ndenge bino bana pièce d'identité te, biso towuti Kongo, likambo nini te tofabrike ka avion na biso ya bombu. Donc ntango bake na mboka wana mpe balakisi bango avion ndenge bafabrikeke yango ya bombu kaka, ndenge neyei kokoma, ah, parce que décalage horaire tokomi awa. Après bakwei na désert. Oh, mais boyi kosani o te, toaki na moninga na biso moko, biso topesi topesi topesi, ekomi tour na kopesa, atindi mwana ne aye kotanga awa. Donc biso mpona kozwa mwana yango, il faut biso todeplace yango na toyei kozwa yango. Donc toyoka yango ya makasi. Mwana yango bazonga na ye oyo atikala. Mwana yango il faut bablande siko comme bango moko bakwei bwanga, est ce que bakozwa so mwana? Tambola. Soki ndoki akwei bwanga, est ce que akoka so? So bakwei so posa. Okoka lisu te. Okoka te, mwana asauve mpona décalage horaire. Décalage horaire na malili na hiver, bayaki na bamonto te, baokota so na matiti, matiti ya ronasi, hiver ekangi bango. Te, biso tokola na bamakambo wana. Mpona balégende urbaine. Nalobi a nga nayebi te, est ce que même nayokaki yango na radio te, reportage bake bandoke te na Google, omona na Google moto moko mpe avandi akolakisa bango avion boye, o avion moto ememaki nga na poto, bala ozeye eloko mosusu te, avandi na journaliste nga na chekeki yango na kotala se bajournaliste bakendeki kuna, balakisi bango avion na Google, o avion oyo bombo oyo, ntango ekomaka butu wana ekomaka vrai avion, tokendeki nde na oyo. Mais fallait bakisa yango na moi. Nga te, bango basalaka na butu. Soki ndoki akomasa makambo na moi, ekoma esuki ndoki. Wana banégativité wana, wana bafleur. Clarisse Akwala arepertori bandoki tout. Si, mais alobi ke ndoki eza nini. Zela, zela. Aexplike mponi bandoki yango bakolanda ngai, yo yoka yango. Nayoka te, yo explike yango, mais kobosana te makambo Clarisse Akwala ya vérité. Pourquoi baclique ya bato to wana kuna, ils nous en veulent? Parce que bango bapumbwaka na butu e okomona bagroupe na bango bakatuna baramification. Est ce que ozo comprendre? E wana chaîne ya basorcier, bandoki na politique ya Congo baza ebele. Mama e asali analyse, démonstration ya ndenge basorcier baquadria biso awa. Abi ngai nati kokanisa ke bayini nga mpona baanalyse na nga. Non. Te. Non, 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 non. Eza kindoki. Eza kindoki. Ah, Clarisse. Eza kindoki. Clarisse, hein? Parce que Nzambe apesi eloko, hein? Oui, omoni tozomika makambo elelo, bato ka badona alors c'est des sorciers, c'est des sorciers. Na expliqué que sorcellerie yango na Oui. ndenge wana. Donc moto soko andoko otambolaka na likundu, eza te ke oliaka forcément bato. Te. Eza kobebisa lumière ya bato moto. Yoka, bato bamisusu nde tovandaka na bango bape na likundu ya vrai. Tala, fandaka na kati ya masolo ya diaspora oyo, observe, on se dit qu'il y a des gens louches na kati. Ozo comprendre? Il y a des gens louches. Bomoni biso lokola moto lokola ngai na moto ya lumière, quand j'arrive je rayonne. Sikoyo bango batamba na baesprit errant, bakangakanga na bakalebas, bamisusu na basinga awa na bakangi soki banini, banzeke banini bake. Donc dès que nga nabimbaka boye, Biloko na bango ekweyaka. Esprit na bakimi. Mama batikali ye. Batikali ye. Nde makambo na bango eyebana. Eyebana. Ah, omoni petit oyo, enfant petit, ye azwaka mbongo Sassou. Je te yo. Ah, donc akomaka nde bituba tuba. Voilà. Parce que garde na ye ba désarmer bango. Uh -huh. C'est ça le problème. Et lokola général akutani na caporal. Aosala ndenge nini? Akangami na service. Mais ye sikoyo azokanga. Oh. Mais petit oyo boye comment est-ce que ntango ayakaka awa? Parce que bango nde tosala ba réunion wana, bato mosusu ayaka na bakisi, bato mosusu ayaka na baféticheur na kati. Yo bosani masolo ya féticheur, ya féticheuse ya Donald. Après komona féticheuse na ye, alobi na yo okoma ministre, mais Sadio moto akobare yo nzela. Donc après abengi Hérode, abengi Bram, abengi Gelor, abi na Gelor: yo il faut boya mama wana, ochoisir entre mama wana na nga. O nini ka o? Parce que féticheuse na ye alobi que mama wana aza traître et que yo mpo oza top. Gelor na ntango wana toaki bien, aki mwana na nga na ntango wana. Abi na bango: oh. Mais soki asa ati bino na motu ke nga naza top, soki bondimi yango, même soki natikala bino, bomonaka kaka top te. Nga nakoboya ye te, naboya, asalinga nini? Asalinga eloko te, nakoboya ye te. Mama nganga ya nani wana ya Donald atambolaka na biloko wana. Bato oyo batambola na biloko wana, yango wana sikoyo. Donc bovanda kuna, oyo banganga na bino balobi ke bokoma ministre soki président. Nganga moto akomisaka moto ministre, président, ou bien kinzunzu na yo na mayele. Mais de toute manière, mingi banganga na bango basi bakufi. Banganga mingi bakufa, mingi bakufa. Mais pose-toi la question: mpo nini tokotaka à l'époque? So tokotela tia basale wana, bango basali baincantation, mais mpo nini mingi babangaka? Oh, oh, Aristide, Aristide, oh, mais nga nasali yo nini? Ale ntina baosala biloko lokola Antoine Page abandi soki koloba, baosala réunion na bango baassise, nga nakotaka na ata salle, akangi monoko na ye. Ozo comprendre? Omoni lokola tataki bapesi edingwe, soki otie boye, akangami. Koko, tala koko. Ah, yango wana esalaka bato bakwataka, après bayaka lisusu, bakoti polele polele na. Non, parce que soki apwati, baesprit na ye mike mike akanga na bakalebas wana ekimi te. Mais nga na général, mais ye moko na ye moko akolonga kuna, akoyaka tia ye kofukama wana. Nga yo mona nga nabengaka bango, yo mona nga nabengaka bango, bango moko bayakaka. Nga nabengaka moto ta na croisement, baboka na ngai, navanda ndako na ngai. Alors Aristide, est bosala émission? O yo te, moto olobaki ndonga nazwaka mboka Sasu. O te, yo ozaka petit na ngai, moto bosalaka makambo wana. Comprendre koko. Fete Gonziri, Marie Mbouala, Charles Blaise, Maman Binta, William Ota, le jeune homme de 80 ans qui n'ira pas au recrutement, le numéro 1 de la jeunesse congolaise dans à Paris, papa William Ota. Mbote. Mbote.